accompagné pour moi signalité moi ça t'a continué bali il y a se trouver en canyon c'est normal mobile pas au coach à bali si moi c'est pas se trouver en normal parce que bazan a besoin bazoni qui va baby sabat la maladie n'a pas encore ya sida. Et si on a peu comme la mobile mouninga, mobile mouninga, mouninga peu qu'on a yébinaïté. Ce que le couple au bal, puis un garçon en a, parce qu'il y a un amoisi, un anacol bandingeni, fille en a pembe. Ce que, fille en a pembe, t'as qu'au bout de la mobile ya mouninga, qu'au bout de la thème, aïe, qui ne comme la mobile mouninga, papa, c'est malade. Son mouninga n'a eu un a. Kolonda kwana azaki na mwana na mmoko ya mwasi abotaka mwana moko soko yena mobile na ye bazo continue babolingo oy mobile azo sala na kamaradi na ye yende ko mwasi ayebi na ye de ko mwasi wana ayebi na ye te muninga ko sote kitoko bakolia na ye bakolala na ye bakomela na ye menjo kali azo benga collègue to rende poison. Mobali et comme à mon maman, comme Mobali a commis la mal à comico bella. Ah, cobella, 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 cobella. Moi, si à bison benabi, ah, donc y'a commis maladie, fibou, n'engeni. On a eu belle maladie, t'as commis cobella, belle habité, nous aurons qu'à bien de moi, c'est non, kende hôpital. Mobali a eu kende hôpital. Sans hôpital, à cause de sa belle, sa mère, bandeko. Boyoka, binomi, belle, vous allez à la linga, linga. Linga, linga, mon camarade, moi, c'est notre tellement à la pembe, au bit canal, linga, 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 à Pessio, Nicolas Nibilinga linga la vie. Ne comme au bal, il y a que recès à examen. Donc, recès à examen, docteur, à Kangé, la maladie, il y a sida. Dans la couple, il y a des gens qui ont une maladie, mais il y a des gens qui ont une maladie. Il y a des gens qui ont une couple, il y a une maladie. Moi, si on a fait ce que je suis, tellement moi, si un garçon a eu malade, tellement je suis au Sambela, après, il y a un peu mingi. Quand on a eu un peu parce qu'on a eu un peu de temps, on a eu un peu de temps. Docteur a dit, moi, je suis habité, je suis habité, mais je suis habité, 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 je suis mon bala tout nebi ah na benga mosi nanga to sese examen pour na nini mosi nanga za na problème abi non mosi nanga za na problème té aya kaka ko sese kaka examen pour na koyé bakaka makambu ya santé kaka ninge zala bazinde ko mosi wana mobile pe aina mosi naye donc aina mosi naye bay pe bakoti pe na ndaku bakene na hôpital moi ça sese bi examen docteur akangi mosi na maladie té akangi mobali na maladie sida tala de ganza menenga salaka mobali na kindumba ne ake kozwa maladie yemoko mais moi si ya ndako atikali kozwa maladie se nzambe a épargné ye nzambe a sali ba prière ayoki ba prière ya moi suwana atiki mobali na mabe alongoli mosi na kati na mabe ya mobali tala de ganza menenga tinje mais balala kana moi suwana balala kana moi suwana bamela kana moi sina moi c'est sans préservatif mais moi ça suis malade accidenté mais mon bal est malade accident miracle nzambe la la kate on de konanga mo tant toujours prier to prier pe na nenga mo solo to prier pe na nenga ba ventio te to prier na nenga ba ventio te tango prier nenga sota mo bal akenda ki wapi ata mo bal la sala ki nini ata nini nzambe epargnaka nzambe epargnaka nde ko mo bal ba bimi ba biseni ke pa docteur aux en acida babi si pe na mo asi o ba na yo aza na malade acida mo bal a gangi mo bal le bin asi sida ngo wa pe bandu ko sa le ko la a condamné mo asi a condamné mo asi o sabi non non nga docteur akangi nga na malade acida te yende mo tozana malade sida bi te nzi sida ngo wapi nzi ngo wapi nzi ngo wapi ye moko mbela ye bite abimaka na basi ne msusu bibanda ti après mon bali ko bela ko bela ko bela ko bela ko bela ko bela ko bela
docteur mobile vraiment est comme qui bien t moi si on a ailleurs qu'on moi si avant si mobile il y a tout n'a papa malade si dans au yo aux yeux en haut parce que n'a il y a des lieux dans mon boulot mais si qu'au sida au yo aux yeux ouapi à mobile à bombiter avant de coloba vérité et pas moi si n'a abi ah tine na za boy na zo ye ba pété camarade na yo ki o pembe wana ki se pe so bi ne pe sa ka kombo bibiche bibiche wana ayeke pananga abi singa nini ke to banda bibiche ndo ko finanga mi se tia ka kolambela ka yo tia ka ko saba misana na ndako awa andoza na posanga na eto banda ko bima na ko pe ko bima na bibiche sa ki na bima ne tina ndako na ye to sala pe bolingo siko mo se nga ndo bima na ye kaka eza bibiche na ina nga na mo se mo se sete mo sa na ganga lo bi ah papa o mo te mama be ba kambo nyo se banda ko sala fo mo ye bi singa te ba kambo fo mo kwenda ko selo betelinga te di solo te komo ko bima na kamarade nanga o na benga kama ami nanga na benga kande ko nanga mo na mama nanga bande konanga moi suwana ami kangi akumbi ami zie moko kwatu kwatu ayoko kende et pas collègue na ye abi c'est pourquoi osa muta kutana muninga na kiko gangela abi pourquoi osa mutemba mabe sala sikonde ko bomi di bala na ngana mobile na ngai et tant que ngana mobile na ngai tozaki na problème ite pourquoi osa na mobile na yomba olingi ka ko bebi sa couple na nga et tant que na benga ko camarade na nga ami na nga nyosa pona nga yo ke ko bebi sa couple na nga ta sikonde ko pesa mobile na nga malade mais nga na sa si be examen ba singa na sa na malade asida omoni siko ta mobile na nga siko yo eh ni na zabo na tikelo mobile wana bo sa nini bo vanda parce que abinga na kova na na mobile wana na sida te ta boti ne deja mwana na moko na ke na nga na bokola na nga mwana ngai na bokola nga mwana na ngai na placing da kende ko sa nini na kende ko vana na mobile wana na malade asida na la zanga na sida te na ke ko continuer vina nga na mwana ngai moi si akangi bisaka akeyi asundoli ne mobali siko moi si wana lobi bande ko bolanda moi si wana abibomi a continuer libala na mobali wana so bakabola mobali wana pona libela parce que mobali ke ko zwa sida et pas muninga na ye alanda ki pembe ya muninga na ye ye le cause ala ki chocolat mobala lingi ye te akoko linga moi ça pembe wanda aye ko memela mikrobi na kati ya foyer na ye a baby si libala na ye yango alobi alinga aboma na ye libala wana so azongela mobali wana question à tourner en Gouana. Selon Gaï, non, mon nom vraiment, non, il y a le cas de maladie, t'es jamais épargné, à Kendenaye, à Kendenaye, à Kovana Libala, on a été. Parce que c'est ça qui m'a balé, baby, c'est qu'il y a un accident, et moi, c'est un accident. Mon bal en a beau, et moi, c'est le même jour, on n'a pas un kima. Quand tu es belle, mais belle, il est basalaka. Mon bal, le moment où tu es au Kangen en banda, mais il y a Kangon en banda, c'est ça, Kangon en banda, comme il est. Abandi koloba n'importe quoi bino bandi ko mibali bolingi biloko na bina nzoto wana evanda kimia te bino bandi ko mibali bolingi kaka kwatu ona mwasi na yo asepeti saka yo apesa ko sentiment asala ka nyesa ko na yo olingi kaka za nzoto na yo wana obandi ko tambu sa yango na oyo okimoni e bilangala na pe bilinga lingeza mabe tala mwaso ke linga mwaso na za malade asida apesi yo malade siko na minito mwasi na yo na mwana bake na bango po mosa na van jamais ko van na libala mobile za na malade ko pese malade zambe deja épargné lui nzambe azamba épargné sous deuxième fois te parce que ton nzamba épargné a longole na kati deja ya ba danger yo ke ko sala ba ba bizo ba buzo ba na yo pa na komi ko na likuku ma bande konanga eta na sekata na ki no pasi na di solo oyo na yo pe mobile ko sa buzo ba oyé na yo kozi microbe na yo o pakola mwana batu tika mwana batu azala alaise azala kimia azala vraiment kimia nga vraiment na olunya ko apuyi yango ndeko mwasi boya na yo mobile wana ndeko mwasi boya na yo mobile wana situ ndeko mwasi oyo pe
oyebi ozana maladie sida na mobali na yo ese so mutazi sida nenga zazana mituna nanu mutu soka zui sida engelo ba akufa ka de même jour wana non akufa de même jour wana te ba ki seze belé ba ki seze belé ba ki seze belé bande konanga Bo s'abonner trop na planète Nana et fille. Bo s'abonner trop.